Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV. Réflexion avec R9 Fabrice R9 Fabrice. Mobali Mateo. Balingaka mwasi lolanga nini yango ndenge ozosala ngai eleki makasi Kabulo TV yo Lumière Kabulo Réflexion Réflexion Double CD Fantomas Engayo Balobi elala te elamuka toujours balobi to s'abonner chaîne eza moko ça c'est DJ Maboko taka ngai na s'abonner bongo bino tomoni yango na YouTube toza wana moko kaka réflexion tobandela réflexion réflexion lumière kambolo yango wana balike esala biso bien tozala na nsima na mpo esala g bongo toujours réflexion réflexion lumière kambolo tv chaîne eza moko bosabone bosabone bokozala desi te lumière kambolo tv bonjour na biso banso Artiste, styliste, modeliste, créateur, moyekoli mpe molakisi. Mwana azali mosali mpe molobi na Yawe Nzambe. Ye Lumière Kambolo. Voilà. Awa nakomi ozela 20 minutes. Ntango tozokende na feti ya moko ya ba team ya reflexion, mobali na ye mokolo azokokisa 50 ans, feti surprise, akozala na ye kaka 6 heures 10. Nakomi retard na ngai ezali na 7 heures 4. Stress eza less. Bandeko na ngai awa na toza na Kings Cross, bomona na nsima kuna mpasi bandeko bazoleka wana mpona eza siko frontière sikoyo ya Angleterre na eh, comme Europe comme mpasi babetaki biso ya visa kuna babeti mbata oleki wana obongama sikoyo okota soki okoti yango okomi na ngambo ya bafrançais obe ya babelge obe ya bahollandais mais kuna mpasi ozali kuna eza balondoni tobanda okende sikoyo tozwa train voilà biso wana tozomata tozokenda kitoko tobeta lisolo kala te voilà c'est l'île awa siko train ndenge bando kende bango bakontinue bake france biso totikali awa comme train yango wana ebendani biso totikali botoki ya belgique eh, pardon bio totikali na belgique l'île europe alors train econtinue ekei na france quoi voilà réflexion toujours nde toloba na bino toye belgique na invitation ya sœur na biso adoratrice po azosala anniversaire ya surprise ya mobali na ye dani vemba moko ya ba agent mpe ya réflexion voilà voilà oyo ezali l'ile europe Lili Europe eh. awa awa tokomi na mboka ya, ya, ya Dani Vemba oyo azali mobali ya Adonis adoratrice quoi voilà comme eh, azoya kozwa biso tobendana Dani akozwa mama na surprise Euh, mais ngai naza moto ya basurprise te ngai nga na basurprise te eh, ngai ba moto ya basurprise ya baboye rien oui dana oza surprise lelo eza lelo na ligne tokomeli bango awa voilà bandeko na ngai awa sikoyo toye na lile plan mpona toya kozela sikoyo awa mpe bato bauta bamboka na bamboka oyo kaka na nzela bis Lokola eh, petit sœur na nga mpe akomela mpe awa na lille plan. Voilà. Ah, sikoyo place toye kozela mpona tozwa eh, pardon, tozela adoratrice sœur na biso aya ozwa biso na motuka nde apres wana tobenda bandeko na ngai nasekisa bino na lisolo tosakanaka. Ezosala lokola moi ebimi, ezosala te, me moi ebimi, me moi oyo ya mama na lokuta. Nazali anga alati gondo nde mona olakisa bino ke naza mpa na kupe mpo anga nalela gondo mabe. Sikoyo banda nautaki Londres, baete na biso oyo na malili, ngai nde nazali awa nazosentir malili, me na kati ya idéologie kaka nalingi mpe nakoteka na gondo na ngai, me naosentir malili na opotana nango kaka ndenge wana. Stemaka toujours réflexion, voilà. Voilà, batali mpe balandi nyonso ya réflexion na mokili mobimba, mbote mpo na bino. Ndenge tolobaki awa, tozali na l'île Europe. Toye awa na invitation ya adoratrice oyo ezali moko ya bamembre ya réflexion. Azosala surprise na mobali na ye, eza anniversaire na 50 ans. Modele azoleka membre ya réflexion na ndenge ya mwana mai, na ndenge ya famille, toye na mboka na bango. Alors tomoni mpe mwasi oyo toyebi aza kongo, aza na jaune rapport, toyebi te signification ya oyo mpona mondele asala biloko nyonso pamba te, seke ntina ezali ekeko ekona na katikati ya. Alors nsima na nsima na ntango kopesa masolo ndenge ezotambola awa, naza na kobe, nazosentir malili, tozobenda ete na nko Afrike oye. Bandeko na nga, naza na garde ni babi na nga fraki, nalobi yango te, yango wana soki eza Deutsch, eza français, eza nini, nayebi na nga te. Nga natangi ka ndenge nga namoneli. Alors bandeko na nga, komona couloir oyo na bamayo jaune kaka kuna, tomoni mwasi ya jaune awa, couloir na bapeinture ya jaune. Tokotuna bana ya mboka oyo batika biso na bacommentaire: mwasi ya jaune, couloir ya jaune eza nini, elakisi nini? Voilà, yango omoni tozotala ville na biso propre, eza lokola avion, mais nayebi te ndenge ezalaka. Voilà, eza na histoire yango mposo omoni bazungu mpe basangani asi bape yango histoire ya ville oyo, vraiment histoire na histoire. Lisolo nayebi bino eza mpe lisolo moko ya esengo te, ya mawa. Bamisusu mpe bakobanda koseka, bamisusu bakoyokela nga mawa, comme ezali vraiment mpo na nga eza mawa vraiment. Mais ezalaka mpe malamu lere moko koyoka obie koconsidere makambo mosusu. Le moko le tokende na ba omona oyoki te, obie oignore eloko moko boye, omona ekobotela yo baconséquence. Nazobeta lisolo oyo, courage eza te, mais ezosenga naloba yango. Lisolo na nga ezali awawa, toye na ye mboka oyo na invitation, toye na mboka oyo na invitation ya sœur na biso adoratrice. Ndenge nalobaki, aza moko oyo ya membre ya réflexion, mobali na ye aza mpe membre mpe ya réflexion. À part wana, aza ami na nga mpe ya bomwana. Alors akokisaki 50 ans na ye, esengi ke basala surprise. Nde tozali awa, ayebi te ke aza na anniversaire ya surprise ya 50 ans na ye. Tozwaki da bamessage wana kamwa ntango deja elekaki. Tosombi bilamba kaka ndenge ezalaka boye, bamokoto ndenge tolingaka kolata biso oyo tolingaka elamba, tobongami mpa makasi. Alors nde nazoloba, tobongisaki bilamba, bilamba nyonso ezali prepare tout, bamokoto, bachaussette ya sika ndenge ezalaka kaka. Ndenge napesaka mpe kaka elengi kaka na bafeti ya bandeko na biso, ya bamembre ya famille, ya bacollègue, ya bato babengisa biso mpo tosala ku na ndenge ya feti. Bilamba esi esombamaki nyonso kitoko. Alors source ya bomoi de oyo ezali madame na ngai, nde tozobongisa bilamba na dernier jour, alobi na ngai kozala malamu ozwa bilamba na yo otya na god. Naomema, namemi valise moko oyo tema toza na biso na nzela ya train, namemi valise moko ya 23 kilo. Alo na kati ya valise wana naza bilamba ya mama na ngai, mama oyo aboti ngai to mama na biso. Alors namemaki bilamba na ye, nautaki nango Angola na Luanda mpona namemela ye, tokutana na petite sœur awa na Belgique na Coudray mpona napesa ye amema yango na France, place bango bazalaka, précisément na Mulhouse, na province ya Mulhouse. Alors namoni nga te mpo nabosana te, nazwi mokoto, natie mokoto na likolo ya 23 kilo wana. Sosa bomoi de Mère Sambanda alobi na nga, zwa mpe ya costume na yo, préférence otyango kaka na kati ya godo oyo okomema. Ngabi te, nakokofina costume, nakomema yango kaka ndenge ezalaka na kati ya bor nango wana oyo tomemela bacostume, portemanteau so babenga yango mpe ndenge wana français, nayebi te. Alors ngai moko mpe ale mo esprit ebi ngai na bi te, nazwa nazwa sapatu mokoto, natya yango likolo ya mali yango ya 23 mpo nabosana yango te, mpo na ndenge ya kiliba nakobosana yango mpo asi esalama ngai. Alors nasalaki ndenge wana, natya yango, natya yango mpe kuna kitoko. Tofaze ntongo etani, tobimi na ba 4h30, 4h30 ndenge ezalaka propreté, papa papa, tobengi mbala moko taxi, taxi mpe emonani, tobimi, tozwi nzela, toke kozwa train oyo ezali na King's Cross na ville na biso ya Londres. Tozwi mpe train kuna, toye na biso mpe kitoko. Na kati ya surprise wana mpe mwasi ya sere na biso adoratrice, mwasi ya Dani, ami na ngai Dani Mvemba, aye azwi biso ntina palin mpona Dani masa na ngai aza na kayu kolo anniversaire oyo baosali surprise, aza na kayu esenga mpe tokomi palin, todame ndenge ezalaka kaka, ngonga mpe ekoki. Source ya bomoi demere Sambanda ye mpe atie maboko na bar na ye. Bon, lere ekokaki mpo ngai fo bio tobima, tokota deja na hotel deja mpona kala te, fo bakende ozwa mwana mai, mwana mai azonga palin. Alors so akuti biso kuna e orevesi. Alors toye hotel, tokoti na hotel, tofongoli porte boye, namoni garde-robe. Nde namoni garde-robe ngai, garde-robe yango kitoko monene, eza bien mpona kotya baveste. Nabwaka misu gauche droite boye, veste eza te. Bamona esi madame, nabosani veste. Abi oh, nayebisaki yo ebongaki otyango te na kati ya godo oyo. Ngai natie godi, veste na kati ya godi te, veste etikali. Ndenge nazali awa, natiki sosa bomoi ebe na kati ya flat mpo na mayele esili ngai. Nabimi na libanda awa na mituna na mikanisa, nazoseka me nazomona ngo ekoma nga kilo. Natiki forme na Londres, ngai naza ya Belgique awa na Coudray, nakolata nini na feti? Nakolata nini na feti? Bandeko na ngai, mayele na ngai na moment oyo eza ya kokangama. Nazalaki na sir na masta na ngai aza na Londres, na Serge Badiama Bling Bling, le grand DJ. Rendez-vous ezali fo tokutana koto oyo mpona tosaka mwana ma surprise. Na rapidité kobenga ye déjà azoyamba su telefone te, peut-être akoti déjà na kati ya bwato na na motuka na ekomi mawa trop. Tobengi intervention mosusu na sere ya sere adoratrice oyo aza na Londres, peut-être akoyela biso forme yango si balongwe bango te nakolata nini sikoyo. Fete ya 50 nga nte nabayeke fete ya 50 esenga fo piesi pene ebeta sikoyo nakende boye. Oyo fete ya 50 na okende yango boye, nayebi te nakosala nini. Tomata tokita, ekosenga nazala na feti wana, nakosala boni? Eza lokuta te, eza pena mpasi mingi mpo na ngai na mboka mopaya. Sikoyo nakokende luka siko forme nini wapi? Yango tokobenga intervention na baoyo nyonso bazalaka na bamboka oyo, toki magasin nini nakolata sikoyo nini mpona nazala na feti ya master na ngai oyo azali ndeko na ngai kwa Dani Vembe. Lobi yango ezali feti na anniversaire ya monene. Lelo tozali vendredi awa wana ndenge na bango lokola eza 16 heures 17 heures, toza na différence ya ntango na bango ya une heure du temps. Nazo komituna nasala nini, nakolata nini. Voilà, comme nabendi pema, mais tokotala lobi ntongo etana, ntongo etana oyo esalami esalami. Naza so na magie ya kosala su te, oyo esalami esalami. Ntongo etana, totala sikoyo lobi soko na kosala nini. Lobi toke magasin nini? Lobi nakokuta gu na nga, nandimi te nakokuta eloko ya gu na nga, mais je crois nakobundana na se débrouiller mpo na kaka nalata eloko moko. Mais na ndenge nabongisaki vraiment mpo na mwa mai na ngai ebepaki no Lumière Kambulu lera yaka présence remarquée. Lumière apesa goût, Lumière apesa goût, nga napesaka goût, mais nakopesa goût yango oyo ekomaka mbangu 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 pema. Lobi fo nakima mbangu, nakozwa eloko ya malonga. Voilà, tozela lobi, totala kaka ndenge ekende. Mais na pire esprit nakomi na bulembu kati na ngai, mais nazo renforcer kaka mpona soko mpe natie bamawa ebele ekochange rien. Préférence nazalaka ndenge nazali, esalaka kaka ekende. Sikoyo naozonga nanga na flat, nakende na korefléchir, mais nazozonga na nzembo ya Redi Amisi: mawe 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 ebebeli ngai yo na journée ya lelo yo. Oyo eza yango mélodie eza eza ya Redi Amis, mais maloba na kocuba awa eza maloba na ngai moko mpona miyembe. Voilà, mawe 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 lelo ebebeli nga, natiki forme na Londres, naye na Gondo, nakokende feti yango na Gondo to nini? Nakosuka wapi? Bakomema nga wapi? Natiki forme ko mawe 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 mawe. Ai, mawa na ngai Kambulu, mawa na ngai, nabosani forme, forme nayaki mpona nalata, nabosani yango na mboka na ngai Londres. O sikoyo nabeta gondo to nasala nini? Oyo nasuka wapi? Forme natiki yango na Londres, naluka magasin nini nga nasomba forme po ete nasepelisa Dani master na ngai ya bomwana. Mawe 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 mawe. Nabengi Serge Badiama blingi blingi, namoni ye te. Serge sakoti bwato, azali mpe koya feti ya surprise. Nabengi Sera Donatrice, ye mpe kutu akoti deja ye. Nazangi moto ya koyilanga forme, nga na sambwe mawe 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 mawe. Nakofanda na hotel du moto oswanga pamba, naluka soko na dame nini. Sera Adoratrice alobi na nga oyila nga aoyela biso damas, atuni biso bodame nini. Ah, mama yaka na oyo okoya nango kwa na moma oyo kutu deja apetani ekomi kaka mame mame me nakodameka paso na dame mpe te echange nango mpe rien. Mbala nsima nde nazwi mayele, bakisi kaka mayele elere moko fe koyokaka so savomo ode alobaki ne na ngai limero sambwe do ekangi nga yaya ekanga yo te. Bandeko botala ngai soki ozo voyage nga mpona oto abeta lisolo yango apres ma ekangi nga. Bozala ekenge, tya makambo nyonso na ordre. Nga nakanisaki ke nakorécupere yango me nabosani yango. Tala nga na mboka naza mosika awa, nauti magasin na mboka oyo ya Belgique, nauti magasin kosomba mwa biloko mike mike. Nazozonga palin sikoyo, nazozonga na flat to hotel oyo nazwaki sikoyo. Naotosolola kaka na Sabia komi babike na kati ya mokili oyo bato mayele bazalaka mpe baotanga bato mayele bango mpe bazali wana. Bon, mboka na libanga nano azopesa mbote na faka Kente Fermino, moninga Adam Sekeseke, la foudre sonangol, force tranquille Lesabia, mwasa mayele, mwasa nzela lima lingaka bongo wana. Tozo mama Zizele, tomoni yo, tomoni, tomoni mama Zizele, tomoni Mima Yaya, tomoni Joli Kiaku, tomoni Molie Sabia, tomoni presque basi nyonso oyo basimba staff na mboka Angola. Topesi bino bambote po tia na bacommentaire oyo esalami ngai. Voilà, mais sikoyo idée yango oyo nazonga Londres mpona nakende kozwa costume na kolata to nasomba bilamba parti ya awa awa na Belgique na Coudray. Bolobi nini? Voilà, bolobi nini? Mesa Mbanda, source ya bomoi de yo, olobi nini? Nazonga Londres to nasombela? Ekoyebana suite, bozela nga lobi mpona na ochange mpe teni te, mpona teni etikali nazwi nga mo mpenza nazwi. Voilà, good morning, bonjour na batali mpe balandi nyonso ya réflexion. Lelo ezali samedi awa na mboka ya Belgique na Coudray. Alors démarche na ngai ezali sikoyo lelo nde naobima boye, naokende nano kodame na hotel oyo toyaki. Babi ke damage ebanda na 8 heures, basi bakangaka na 10 heures. Alors naoke welela na dame, après kodame tosangisa idée na bino tokosala nini. Voilà, awa eza samedi, naye koluka siko soko tokoki kozwa elamba ya kolata tolata. Soki tokuti elamba te ya gu na ngai, tokosuka wapi? Me naza basire pe te ke nakokuta elamba gu na ngai, me tokoka tosala moyen nyonso kaka tozwa eloko mpona nakende na anniversaire na gondo te. Omoni baoloba na ngai so nalingi nazwa bilamba nakende nango fete ya nani, eza somo. Voilà, yeah, I mean, today is a Saturday, mate. Saturday, I forget my clothes in London, and then just I come to check, so I'm gonna find something to wear. Yeah, nabosana bilamba na London nde naobetela bino lelo ya samedi, jour yango ya anniversaire ya masta na ngai kwa Dani Vemba Mbongo. Alors Bilamba nde nabosanaki yango. Toye toye na magasin oyo nati mpe soki okomona ngo nini toluka soki tokomona eloko moko olata ya malamu. Voilà. Awa nde na bana bino tozali awa na Belgique na Coudray. Alors toyaki fete ya 50 ans. Toyaki fe thank you so much. Toyaki fete ya 50 ans ya ami na ngai Dani. Alors na komema mema tolinga komemaka memaka memaka biloko ya bato tozolobela awa. Namemi 23 kilo ya biloko ya bato. Nalobaki nakolo biloko nakotika biloko te kotika biloko na ngai te memela ngai kaka. Nabandi komema charge ya biloko naye nango ti awa na Bruxelles place esengaki tokutana na mwana na ye ya mwasi mpo napesa ye biloko wana. Naye na biloko na bango bilamba na ngai oyo fo nalata na anniversaire ya masa na ngai ya 50 nabosani yango. Alors méchant mais méchant na faute ya na ya nani? Nasalaki mabe nde na ndeko komema charge wana nabosani forme na ngai to te nayebi te. Botya na ba commentaire mais samedi sikoyo toye intervention rapide tozoluka elamba na kolata elamba nini. Nauti na maison moko awa deja mbangu namoni costume ya propre mais bato baoteka yango baza te mais prix nango eza na 1400 euros. Nasomba to nasomba te? Nga moto azala na forme nasombaki bien classé pe forme wana otosomba yango pe ya sika na ndenge pe ya misika forme nga sa sema fallait popa paye yango obeti yango ozongisi yango mais nabosani yango. Voilà comme merci na camera woman sauf ça bon mon idée paysage yango na si bomoni coudre yango oyo mboka mo kitoko. Camera woman na kotala pe na ngambo wana bomona ndenge place oyo eza kitoko makasi vraiment. Place ya kotambola, place ya kobeta tour na kopesa invitation na bandeko banso. So bozwi temps botambwisaka libota, bobetaka tour, bobomaka stress, esalaka kitoko makasi. Ba place ya boye esengeli biso fo toyaka. Mais bandeko na ngai avant banda komema-mema biloko ya bato, luka ya yo moko oklasaka deja yango bien, luka ya yo moko tiango ba place oyo esengeli ke soki okobosana bosana ya bato ozomema, mais ya yo ezala na yango. Nga mpe nasali eloko moko oyo eza na si troisième fois nakenda Angola, namema bilamba natika sapato. Tozobeta masolo ya komemamema biloko bimemamema. Pusana boye tosolola, pusana moke tosolola. Tozobeta masolo ya bimemamema. Mwasi pusana. Wana tozopesa deja merci na camera woman, na bolamu na yo, merci na contribution na yo, merci na soutien na yo. Source ya bomoi de Mère Sambanda yango wana topesi yo merci. Mais na mistiki kaka nde ezala boye, po tokoma, po tozalaka kaka bien na ndenge nango. Totamboli, totamboli na ba maison ebele, tomoni ba prix na ba prix. Voilà, nazwi kamwa eloko moko ya simple mais ya bien. Okomona kaka nde na kolata yango, ndenge mpe na kobima. Soki mpe nabimi ndenge esengelaki te, bosupporte nga kaka. Yaza na réflexion na ngai te ozokosa Akota.